Persil, poivron, poivre, ail, pilipili ya kokauka, na oignon, na cube moko ya assaisonnement, na tie mungwa, na utilisa la mungwa minene, mungwa oyo mungwa minene ndenge nalandela. Soso na biso ekozala accompagné na pomme de terre na carotte. Na haricot vert ou déjà ben ingrédients na ya kosala la sauce kuna na tire tumulu moko ya kutukisa ou siko na kosala la sauce na ngai yango donc na kati matungulu mibale ya minene naza na 3 morceaux ya poireau naza na 2 pilipili naza na feuille laurier moko naza na tige moko ya persil naza na cube d'assaisonnement moko naza na moitié ya poivron, nazana ay, yangonde, bengredjet, toko sale la, soso na biso. Wana, toko mi, ler moko. Ouze la, soso ebe la, na ko sala, yon, soso na ngay, na toko mi, ouze la, natale ebe la, na ko prepare deja haricot vert. Na tjene deja may na wana moto, yangoyo. Donc, haricot vert, na ngay, na ko sala, wana bicarbonate te, na ko sala yango na mouwa ekozala toujours vert donc na zui mouwa na ngai quantité oyo na tia na mai na ngai ya moto na kotika yango etuka na basi moke etuka makasi apres na koyeba na kotia haricot vert na kati. On va faire pendant 5 minutes. Donc, on a tiré haricot vert. Ok, on a commis l'air moko. C'est quoi? On a eu quand elle a évolué la sauce. On a eu la sauce. On a eu la sauce. On a eu la sauce. Donc, on a eu la sauce. On a eu la sauce. On a eu la sauce. Na maximum mai déjà to tika ngo e bela tu haricot vert na biso ya moyo donc e tika le minute moke to zo le ngo la mo ko bela to mo ok si ko to zo ngeli haricot vert na biso 5 minutes e koki na kangi moto si ko na zo tia ngo na kati ya mai ya pio po e ko e arrêter. Et continuer à bela thé. On est la couche verte. Donc, on est direct la maille à pio. On est en train de faire un mouvement. Donc, il a toujours vert. Maille à pio et arrête. Donc, on continue à bela thé. Ok. Mayo na toksa ki soso eza na mafuta ebele do no cheka mafuta muke po na ko baksa mayo wana na kati. Ok, na bandi sukoyo na bandi ko tia ba biloko na ngai. Banda na na matungulu. Tia matungulu. Carotte. Matungulu na tia mwanda mpo usu na ko baksa po na limite ke elemba. Ninguém lhe bateu. Como a puta puta que já uma balinha não se chama o outro. Não tem um que não se chama o outro. Se
Super. Donc il y a un bon. Vous allez rôti à soso et à ma casse. Donc on a salé rôti. Là, je suis à côté de Sika. Beaucoup de monde a mis sur les awan à présenter les ingrédients dans la lambelli. Donc il y a un bon. On est sous canango. Il y a un bon. Ils ont la tomate, thé, ils ont la. Donc la lambi sans tomate. Donc il y a un bon. Ok. Pana nzambe ya pambo la bino toko kutumona ni mbala sima.